Andia Congo Live Télévision, Nabisika ye bozo landabiso, tolobi matondo mingi, kolandabiso. Les dames et messieurs, à ce nouveau numéro de la semaine, tolobi boye et la moukolanda nouveau numéro, il y a lundi 18 mars 2024, depuis la ville de Goma. Tozana honneur et à Kozuaba na mboka, ko diskite na bango sir basije o yezo lika, na kati ya mboka lelo, tozana ndeko nabiso, o tolobi ndeko mbote. Mbote. Bonio. Eh, malam. Vous bien? Oui, bien. Combo, combo nanga, eza, kitambala murula, pasteur, toza ba de konabi, to salue ba de konabi, sonyoso, baza partout na Congo, na diaspora, to lobi na bango mbote. Ah, lelo, to lingito yeba. De ko kitambala makambo oyezo le kanakati ya République démocratique du Congo précisément à l'est ya mboka lelo est-ce que esengeli toti la kake Félix Antoine Tshisekedi elikia pona kosilisa makambo oyezo le kanakati ya mboka omoni probleme ya mboka na biso boko pardonenga parce que lingana nga biso bato ya ese lingana biso eza moko ya koforcer parce que tozaba de père et de mère congolais sa zone obligation ko lobalingala tozo forcer mes amo no kona biso te to ko forcer mais na lingaki na loba eloko moko omoni problème na biso ya Congo omoni soki oza vrai congolais vraiment problème ya Congo vraiment il faut vraiment écouter na motema omone avantage na biso fachi beto parce que Congo yo oyo aza lengela mboka na biso omone aza de père de mère maintenant parce que aza de père de mère aza na oyo esprit à ko défendre Congo donc oyo congolais nyo aza consentir na motema na ende fachi azoyoka pensez à ba congolais azoyoka yango na motema nae nde eza avantage na biso omoni la fois passé tous alkana ba dirigeant moko ba dirigeant mboka na biso sans citer leur nom omoni façon ko diriger façon ko signer ba accord ezalaka façon na bango ya kosala parce que na mitema na bango e bazalaka na oyo affection oyo président na biso azana yango donc nga oyo na lingaki na loba na point wana Naza vraiment na elika ya président Nabiso vraiment a ko faciliter ba congolais ko jouir na richesse en Zambie pesa kibiso donc mo président Nabiso Fachi Beto azana makoki azana volonté pe aza accompagner na ba congolais nyoso vraiment tozana elika ko a ko parvenir ko sidisa makambwana na mamoyo ya zotia na terre RDC depuis 4 heures de ce lundi 18 mars 2024, de nouveaux combats sont signalés sur la colline de Ndoumba. Ndoumba et les collines qui surplombent la cité de Sake dans le territoire de Masisi. Des combats qui opposent les résistants jeunes Wazalendo et les M23 rapportent nos sources. Il faut aussi connaître que le combat est bandaki depuis 4 heures. Ba signal oyo bendani kuna eza ya koloba eke ce sont les jeunes résistants bazalendo bango nde bazo provoquer ba M23 bona nini ba jeunes résistants bazalendo bazo banga kwa oyo ya M23 te omoni donc problème ya guerre wana donc eza problème que eza sensible donc quoi aborder problème wana vraiment il faut moto azala na sagesse mingi omoni eza conflit international au moins le problème na biso ce que au moins position même ya Nations Unies au moins le problème ya ba États-Unis France Angleterre bazo piéger biso au moins sagesse à président na biso azo temporiser donc azo évoluer na stratégie moko ya sagesse ce que au titre sagesse na conflit on a vraiment tokokoya donc tokopere le guerre wana donc au moins mais président azo évoluer na stratégie na ya diplomatie mais bazalendo biso bazalendo bato ya Goma bato ya Congo tokoko biso toyebi makambo ya diplomatie biso objectif na biso za problème ya mabele mais président pe azan objectif moko na biso mais ye azan problème azan problème parce que ye azan chef de l'état problème na ye azoluka a résoudre problème na stratégie ya diplomatie na guerre mais biso eza problème ya mabele omoni tozana problème ya kolia tozana problème ba nekonabiso ba misusu bazana baka ba misusu omoni ennemi azana stratégie ya ko asfixer biso ya ko bloquer biso if alingi akata
ma moyen yoso yako approvisionner ville na biso na na eloko yakotia na na monoko omone makambo na nyoso ezo perturber donc biso bazalendo bazalendo maneko na biso nyoso balobi wana stratégie na bango ekosalate nde omone bazoluka. Donc la fois passée tobande la vendredi ko banda vendredi bazana stratégie ya ko attaquer meme na babato ezo le kanamai et o babato bazo tina la biso eloko ya kolia bo stratégie na bango balinga ki ba babeta babom na babato wana donc bazanelo bande ko na biso ba comprendre que ennemi azana stratégie azo utiliser crime de guerre na stratégie ya ko ya ko bloquer biso ya ko ima biso bile ya kolia ndi stratégie azo et luka utiliser donc onde etindaki bande ko na biso bazalendo bakende ko déloger bango ko attaquer bango à partir de vendredi donc to bandaki na bango 4h jusqu'à 9h et donc ba affrontement ezali eza stratégie aussi ya ko néantir bango parce que balingaki ba bloquer biso ba empêcher biso kozua eloko ya kolia nde eza réseau ya ezo tinda bande ko na biso kokende ko provoquer na bango ko ko déloger bango wana na position stratégique wana bazo utiliser po ba ko attaquer ba bato na lac pour que ya ko empêcher ba bato ko approvisionner ville ya Goma na eloko ya kolia. Ah donc so to comprendre bien Isaïe que ba rebelle ya M23 balinga ki ba mikangela nzela oyo approvisionner ka Goma na nzela. Oui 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 oui. Donc stratégie na bango bazoluka bakangela biso nzela nyoso ya ko approvisionner ville ya Goma na eloko ya kolia. Omoni site Kivu toza na nzela moko ya ko le kanalak et donc oyo nzela ya ko le kanalak soki outi na Minova outi na Ijwi donc to tikal na nzela moko oyo ya ko tinde la biso bile eza na lak donc Rwanda M23 terroriste Rwanda na coalition na bango ba Polonais, ba Rwandais, ba Ougandais, ba Éthiopiens, ba Kenyais, oyo stratégie na bango ba lingi ba katela biso nzela oyo ya ko approvisionner biso ya kolia omoni détail mingi ya bile ya kolia ezo le kanalak nde ba linga ki ba couper yango nde bitumba wana ba zalendo na biso ba lingi ba contre-attaquer bango po ke ba atteindre objectif na bango te ya ko bloquer biso ndezo stratégie na bango. Merci mon frère. Plus de 2 ans que le rebelle du M23 se trouve sur le sol congolais. Bazawana. Bazozwa bamboka na kati ya Rutshuru. Bazui bamboka mosusu na kati ya Masisi. Tomoni de l'autre côté formation ya ba militaire et continuer akananga le vendredi le ministre de la défense Zaki wana bona coupé sa manduki ya sika na baye oyo bandimi ko kufa pona ekolo siko e mutuna na ngai za yango ba M23 baza sur le sol congolais baye oyo nanu bazali ba FRDC balongite ko déloger ba M23 et est-ce que zakaka na tina ba continue ko former ba militaire mosusu bandaki ya d'autres bazali na kati ya mbukawa bazo longa ko bimisa M23 omoni bato mingi bazo comprendre te makomo zo leka na mboka na biso omoni probleme oyo tolingaki kosala promotion ya ko lever nani oyo sanction ya kubuma bato oyo ba trahire na mboka owe donc nalingaki na kote na parce que matière wana ezo boma na wana omoni toza na ba officier mingi soki omoni armée na biso armée na biso eza mélange ya bato mingi na armée na biso tozo mona bango na miso toza na ba vrai 23 ba militaire wande bazali mais omoni sagesse ya président sagesse ya armée toko kiko kobenga na bango boete donc toza na o stratégie ya ko patienter bato wana nde bazo sala ba trahison bato wana ndio bazo sala trahison na ba militaire na biso na politique na biso donc moyen moko ya ko benga na bango moyen moko ya ko attaquer bango il faut to sala promotion ya loi wana donc toza na problème eza problème sérieux donc toza na problème interne toza na problème externe yango pe bolingi bo bakisa effectif ya ba soda oui effectif parce que eza conflit international nde na lobaki problème externe ni sur terrain bino boza kuna mosika bozo yokate ba vraie réalité à terre
bozo yoka na ba radio yo bazo manipuler ba information na biso mais biso toza wana tere toza na ba vraie information tozo ta la vraie évolution ya guerre wana ennemi azana makasi te ya ko koleka koleka armé na biso stratégie ya ennemi eza d'abord ya ko ya ko larguer ba bombe na population ko perturber population pour que azo a moyen ya ko s'infiltrer na population parce que ennemi aza limité aza na makasité na ligne de front ya ko benga na biso donc stratégie na ye ya ko beta ba bombe na ba base ya MONUSCO na population oyo eza stratégie na ye alingaki donc eza moyen ya il a montré que Aza toujours na makasi na terre mais en vérité donc Aza le cola ne soit que na pèse exemple moko ce que moto Aza soit la combat na moto ya leki makasi omoni Aza na stratégie ya ko utiliser mabanga biloko moko broyé parce que Aza position ya faiblesse donc ennemi Aza la qui sa faiblesse na yo o ya ko tala ko larguer ba bombe na base ya MONUSCO eza faiblesse eza moyen ya ko transmettre message ya ko bake pe nazali awa bazo beta e ennemi azo beta mama moko ya ko sakarate bit bibembe ezo kende na Rwanda chaque jour 3 camions 4 camions chaque jour mais batwana na ebite mato na bango eza lokola mato ya mangongi tozo beta bango makasi bazo kufa ko sakanate mais parce que Bouma, donc Kozoki Sabato et MONUSCO, au Bakas Keple. Les deux colobaïs et MONUSCO, ils ont un bino au salabino. Tete, on est posé à MONUSCO, ils ont très ambigu. Posé à MONUSCO, vraiment, ce qui stratégie à Kobeta Bango, ils ont moyen de transmettre le message à monde que Pé Bango va exister toujours dans ça. Mais ils ont le coup de Omoni, Nagere, basé dans le système où il y a sacrifice. MONUSCO wana réaction na bango si ezalaki biso njo to beta ki babombe na ka na bango oyebi réaction na bango ezalaki nini mais parce que eza ya ba partenaire na bango ba makambo ne kosila boye mais bakosala ba communiquer oyo basalaka ba Amerika ta bakosala ba communiquer oh to boke ndeto me kosila na ba communiquer mais sanction koka sanction na Rwanda te baza ba partenaire na bango be bango nde bazo sala makambo wana eza soki to se rappeler bien Nations Unies dans le fait que monani M23 est un arme sophistiquée, oyo bo bazana makokite ya kobeta bango. Ba omoni bazana oyo obligation ko sala bango ba campagne. Ba sala campagne puis la fois passé oyo bazana ba missile solaire makambo mingi mais tozo mona ngo na terete ba soko na biso zo kende kobeta bango makasi mais oyo ba missile solaire ba lobaki ezate omoni eza lokola eza stratégie moko na bango bisone bazo luka bati ba kote service mai na stratégie na bango oyo eza ba sacrifice ya politique na bango ya ko kota na mutu na biso mais biso baza kote na biso te vraiment levé moratoire peine pandezo ko buma baye oyo bazali ba traître na kati ya mboka est-ce que lelo d'une manière ya justice na biso toza prêt ko pandre bat ko buma batre vraiment décision justice na biso na toza la yabo solo vraiment toza pre ko sala makambo omoni soki oza na soins intensifs soki ba ebisi yo soki ba pesi yo meme nani paracetamol ndio ekoki ko pesa yo bomo ya kozonga na santé normale soki ba ebisi ke nde eko ede yo oza pre ko ya ko consommer yango ndo na lingi na loba nini omoni posio toza na yango toza na ba traître mingi na armée na biso toza na ba traître mingi na institution na biso donc toza na obligation ya ko accepter loi moto oyo akoki ko ndima loi na te bato wana donc aza suspect omoni toza lucha e boyi lucha to ebi pose ba congolais moko ba boyi corné nanga aboyi aha baza na vrai raison ya koboya ozi pourquoi ba boyi parce que ba ebi ke baza ba répondre direct na loi wana parce que bango ne bazo trahir mboka na biso omoni baluchano balubaka na bashine internationale awa na goma balucha baza ne fiske 50 30 personnes 50 za mingi 30 25 personnes mais soki balozolo bango na RFI balubaka
on commence à que baza plus il y a 500 personnes 2000 personnes non eza lokuta eza batona bango loi wana ezo sala bango mabena donc ezo arranger bango te parce que ba monique loi wana eye ku ko empêcher ko atteindre objectif na bango ba luchami bazo baza ba traite to ebi moye ba financement na bango bazo euta na Europe ezo euta na France mais ba ebi oyo loi e ko zo bango tolo bela peine de mort. Oh oui. Pandezo. Pour ou contre, yo. Nga vraiment à 120% nga naza pour parce que yé ko balé ba bandi wana ba Kabila ba Katumbi ba Kamere bango nyoso yé ko bato wana toza na histoire na bango wana goma Mamadou abeta ki invite wana Joseph Asala Keni Mamadou wana ndé abeta ki invite wana e kenda ki na Uganda mais akoro babeti moto aké na Uganda aké ko négocier au moto azana position faiblesse na Uganda signé ba korwana. Et dans sa connivence, l'ennemi. Kagame, Yepé, Andimi, tout ce qu'il y a. Kagame, Yepé, Andimi, les lots. Qui s'engèle pas pour Tana, na Kagame. Banaliste est belé, pas congolais. Balobina Bango, qui est non, vraiment les lots qui sont dans le dialogue, ils ont faux idée. Pour la Nini, sur terrain, tout ça faible. Tété! Ah bah ça, moussika, on a terre, tout ça bête, batouana, baba polonais, bah ça, qu'on fait en assac. Pamba pamba ba Rwanda bazo kufa lokola nzinzi ba Kenya bazo banga bitumba ba donc eza sélection na bango nyo tozo beta bango donc oyo kokende kondima ko négocier ce que oyebi na politique internationale ce que oza na position de force moto oza na position de force andima kate ko négocier o mone position na biso biso nde tozo pesa condition ya kokutana na moto wana biso nde to pesa ki condition. Eza Rwanda ndia pesa ki condition te biso ndia to pesa ki condition ya kokutana naye parce que to ebike politique ya chaise vide e futa kate donc to pesa ki condition to ebisi Kagame soki ondimi na coalition nawe ya occidento na ba Kenya ba Uganda ba banani wana soki bolingi bo zonge pa na bino to kokutana ba president bakutana ka ba échange ka eza normal mais condition na biso eza condition position de force biso nde tozo pesa condition si ezala ki biso nde tozala ki na position faiblesse biso nde ba pesa ka ba condition wana mais biso nde tozo pesa bango condition parce que ba zone au moins la fois passé délégation Angleterre ezala ki na Kinshasa ba zone négocier sous coulisses ba mona ki tozo beta bango binobo donc terre na terrain à niveau diplomatique tozo beta batwana vraiment bazo sibir oyo ya kosakana te chaque jour bibembezo kene na Rwanda na Kenya na Pologne donc tozo beta bango makasi ba ugati na soki vous vous rappelez bien na Museveni ayebisike ba militaire bango avant baya na Congo ba misu bazo kufa kuna bokende kosunga bango Museveni aloba ki makambo na polele eza ya kokachete omoni même posio ya Ruto lelo bazo banga bitumba donc ba moni konfua na Congo eza tres eza serie bazo banga ba ebike après demain tokobeta bango batwana parce que bazana position moko ya faiblesse option diplomatique option militaire toza na position moko ya ko gagner bango. On finit par un mot un mot message moko pona ba voya militaire ba FRDC ba ye oyo bandima kokufa pona ekolo message nini yo lelo ozokabela bango donc ba le message na linga ke na pesa na ba vrai congolais pas ba congolais par défaut ba congolais wana bazana souci ya kubondela mboka ya kubundela mboka na biso vraiment na epsa ngo courage oyo bozo sala eza bozo préparer avenir ya bana na bino oyo bozo sala positivement ezo kusunga eza mokonzi ya mboka te eza avenir ya famille na bino eza avenir ya peuple congolais omoni Congo na biso ezo courtiser na ba mboka nyoso ya nani. Donc eza oyo conflit wana eza conflit ya Rwanda yemo kote eza conflit international donc soki boboyi kosunga mokonzi ya mboka vraiment boko sacrifier nani avenir ya famille na bino boko sacrifier avenir ya peuple congolais serment na bino ezalaki ya ko protéger biso serment na biso ezalaki ya ko protéger mboka na biso donc conseil on a pesi bino vraiment oyo bozo bonde la mboka na biso na pesi bino courage lungonya vraiment oyo bozo sala vraiment zo sala bino bien mais oyo ya ko trahir vraiment
et Oyonde Mabe, parce que ceux qui vous trahirent vraiment, vous trahirent même famille Nabino, vous trahirent. Merci. Dekonangai, tozo sukalelo, na numéro na yo, tozo kela makambo na biso. Numéro nanga, eza 097-42-16-838. Bandeko Balandia, Congo Live Télévision, Eza Souka et Amasolo, Nandeko Nabiso, tout ça n'a réel plaisir. Nakatia ville à Goma, à Bomoni Binomoko, circulation Eza Nango. Ah, Eza Kitoko, Eza Kitoko, malgré tout, mais tozo tenir vraiment Mongona. Merci Neko d'avoir accepté notre invitation. Merci. Et puis Tolobi, à la prochaine peut-être pour une nouvelle émission. Oui, merci.